intérêt à la population, bango ba kipana bango te. Ce qui ba kei, ba kei na bango ba sondoli kote ba vote la ki bango. Donc to vote à bango po, ba ranchi, ba nagolo ba nipo. Bazwa ba mbongo na bango, ba voa misa ba poche na bango, ba famille na bango. Mais population oye tindi bango kuna, ba lobele ya peuple, ba lobele ba peuple. Bake le lobakuna bango ba kipana bango te. Mbogeza mabeta ne tozo nyokwama biloko ebonyinde ba kamyo ba societe de zosal mais biso na ba pusu ba nini toko kamkambote tozo souffrir makasi hein ga ezate boti ezate tala ne tozo nyokwama na mboka mama yango wana don tozo senga na gouverneur na président de la république na premier ministre na ministre ba travaux publics ba tala biso makambo oyo banda président Kabila ba yebi libulo bien. Baby, ba dega esalema bien. Profondeur ya libulo eza mulai tikuna. Donc cela veut dire que bango baluka kakaka libulo esalema munene po balia mbongo ebele ba kote sa devie ebele po ba koma ba million. Bon, érosion et ou mele ça déjà plusieurs années. Et ça le au moins plus ou moins ba 8 ans. Ba chaîne, ba différentes chaînes ya awa ya ndenge na ndenge. Solution ezo mate. Outa époque il y a Joseph Kabila. Ti lelo ata solution mon en tozoate. Meme TV ye. Yo motolingo ba histoire mboka. Tala Lumumba joke indépendance ya bandaka ngo depuis 58. Première table ronde. Justin Maribo moka kenda ka tepo yaka. Table ronde économique te 59 foyer ko kenda na table ronde économique. CNM TV o komona historia l'intégralité. Oui, il y a pas que seulement quoi il ngangate afanda atiaka magazine elima 76 a jo teremela mobutu bisoto yebi 83 pour maréchal et salema ka pour makerele par nani lourda bururu premier ministre sapuka ribasi bourgmestre sa commune ça depuis 84 yori ngomona historique oye bayango CNM TV innovation CNM TV makambo asika ah Rianza CNM TV, Rianza, CNM TV, Mpombe, Lirani. Oh, ma petite, elle est là, ma comment tu sais, la tala, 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 tala. CNM TV, comment Bila Kisa, la Kisa, la Kisa, la Kisa. CNM TV, c'est un moko. Moko. CNM TV officiel, TV. Ah, bien, tu as un sous terre. Ah, bien, tu as un sous boyer. CNM TV, c'est au pic de ma cambo solo. CNM TV, c'est au cymbali sembe. CNM TV, c'est au pic de tête la solo. CNM TV, c'est au gag et à solo. CNM TV, c'est au gag et à solo. CNM TV, si ma maman l'impombe, si ma TV à Kati, Kata Kata, Bao Bao Bao, si ma maman l'impombe, Kata Kata, Bao Bao Bao. Kobalandi ya CNN TV boye malamu na emission na bino masolo ya mboka tozoko bakaka na masolo ya mboka masolo ya mboka ezara toujours représenté pa na ngai ndeko joyeuse et ponga la carte de chance. Je suis là à votre service, à votre totale disposition. Toza awa na commune ya Mongafula na quartier Matadi Kibala awa banda erosion o esalema awa batu ya awa baluba baluba balimba bakosala ko boni bakoma ko ya ko boka ba matiti awa so ba yoba ba matiti wana po ekanga bazelu po babatela banda kuna bango mingi ya koloba ezalite bino moko bolanda. Bonjour papa. Yeah, bonjour papa. Toi ah to kuti erosion awana ba matiti bozolo ba nini pone? Bon, erosion e umele ça déjà plusieurs années et ça le au moins plus ou moins ba 8 ans. Ba chaîne ba différentes chaînes ya awa ya ndenge na ndenge solution ezo mate. Outa époque il y a Joseph Kabila. Ti lelo ata solution mon en tozoate. Siko tozo senga na gouvernement ya oya sika. Ba ya kota la biso érosion oyo. Et même ba parcelle belé. Kaka pona ba effort ya biso monko propre. Ba salité ezo ya ezo wuta ba wenze ezo ya awa ya ngozo mona ke ezo se calmer po ebima na makadami. So ki ezalaki ba matiti wana te nde lelo nzela ya prince nde zate yango wana don tozo senga na gouverneur na président de la république na premier ministre na ministre ba travaux publics ba tala biso makambo oyo siko ba député na bino ba député na bino msamba. Bon, ba député bango ba soito voter bango ba zaka pona ba intérêt na bango pona intérêt à population bango ba kipana bango te.
soki ba kei ba kena bango ba sondoli côté ba voter la ki bango donc to vote ba bango po ba ranchi ba na ko lo ba ni po bazwa ba mbongo na bango ba voix misa ba poche na bango ba famille na bango mais population o yetindi bango kuna ba lobele ya peuple ba lobele ba peuple ba ke lo ba kuna bango ba ki bana bango te ba ke ba zo fana ka ki son contre ba la ki musa ki son pour ba la ki musa o ba zo sala ba zo ye bana bango te siko decision na ma lo ba no ezani ni pona ba de pona ba de pona de president na biso nanu to pesi na longona nanu na ndenge na zo zo tamusa mboka to monike na vision o ya zanango mboka ekotonga soki peuple nyonso ba continuons ba songiye ba député ba songiye mboka ekotambula bien mais soki bazo lialia ECC eza mabe ba songa président république comme ça musala oyo esalama mabulu eza ebele na kata capitale kaka oyo kaka te eza ebele mais bata la biso oyo elia ba parcelle ebele ndenge eza boye salini ni papa mboka esaini mboka eza mabe ta ne tozo nyokwa ma biloko oyo ebonyinde ba camion ba société des eaux sales mais biso na ba pusu ba nini toko kamikambote tozo souffrir makasi hein ga eza te boti eza te tala ne tozo nyokwa ma na mboka mama sikondo sabwe bazo futa ko futa meza te kaka na sali mo pusu ba pesinga mo 1000 fois li tembele na kio sauvé moye eza te mama na ngai. Ok, merci. Mungala. Mbote papa. Ah, mbote mama. Papa to ya to moni ba matiti ne rozo bozo lo banini pone. Ah. Oh, ils a passé vraiment. Toza a justement toza na veni bamba. Toza deuxième avenue poto comme na route principale, route nationale ya matadi. Toza deuxième avenue. Cela veut dire que libulu oyo ba konzinyon so ya Congo uta kobanda président Kabila ba yebi libulu bien ba yebi ba dega esalema bien profondeur ya libulu eza mulayi tikuna donc cela veut dire que bango ba lukaka kaka libulu esalema munene po bali ambonge belé ba kotisa devi belé po ba koma ba million o ba yebi ba million po ba banda ko détourner tango libulu eza nanu boyi bazo tia biso maboko te talabana oyo bazo fanda a esika a soki pe ke salemi e sandi salemi batu bakufi nde bango bakoya o baya ko baya ko ba cameraman baya banoloba mais tango libu makamweza nanu bo toza na kati ya ilanga musala ni bango bazo sala musala ya ko sala il fallait que baya baba bano ko sala ba travaux moko a mike il fallait que poto bénéficier pe na bokonzi yango oyo ba député na minute oyo ba yaka kana ba tango ya ko voter ba ba fente bino na ba 2 sacs 3 sacs ba tiki libulu oyo na fond propre ya ba individu to ko sala ngo te tozo senga au secours et pas ya mokonzi ya mboka na gouvernement ya sika ya Fati Beton ba beton na biso to mona ona musika kaka ba beton a peso to moni beton to ko sepelati toko sepela makasi boye pe toko sepela ke ba mapango na biso ezipe moi valeur ba bisika na biso ezipe moi valeur pona nini tera sezali solo tozo fanda awa corona me biso moko tozo zona solo amabe solo makasi awa ale spoken kuna na corona wana bako soigner na mbongo ebele ale me awa tozo zona solo makasi biso toza pe bana Congo awa eza na matadi kibala oyo nyoso salito eza ya wenza matadi kibala na ebite po baloba ke bukumesa loba kuna o ndenge zana ndibulu na bosala ngote po basalite wenze kenda kuna po na ba subsion moko eza bongo na ebite e kozala makamwane ute e pa bukumesa na biso munga fula na ebite toza na posa libulu esalema siko e bandaki wapi libulu oyo esalema elingake ko matina prince toza na deuxième avenue avant to koma route nationale ya matadi elinga ko ma prince e katane kati banda ko ebele kendaki renfort na biso na ba force na biso ya mike ko pesa ka bato babu aka matiti nde ozo mona ta e pusani mukeboy ba so ba ngomba ko tia biso maboko e ko zala mwa bien kasi ndepe babu aka matiti bo ezo créer pe ka ba maladi ezo créer maladi bien si bisika ko kende zate bisika ko kende zate bisika ko fanda na bana zate toko kende wapi bisika to somba yango tozaka na place moko toko kende wapi esengeli ke gouvernement oya biso
asunga biso na makambo ekosala bien makasi susi na biso ya ngwana. Merci, merci Mingi, Balandi, Asenya TV. Merci Mingi pour Bolanda qui est mission de Bino et Kitoko. Je suis en train de s'abonner vraiment, de s'abonner. Pour Bolanda, je suis en train de s'abonner. Voilà, tout comme dans toute l'émission, on a besoin d'un peu ça. Merci, Mingi, na maman Cécile, toute la Mampouya, na papa Georges Mampouya, Darlina Moncore, Bina, Binar Lisumbu, Exaucé, abattez mes ma caméra, bambo tebe, bisiko zali, et ma famille aussi, ma famille est ponga, na pèse nous bambo tebe, bisiko zali. Merci beaucoup. Kambo bozela ki makambo ya bien, makambo kitoko, bino nyonso, ba mama ya poa, ba papa ya kilo. To bengi bino basio ba yebi ko bonde la basia ma bonde li ba pasteur ba politicien ba sportif boya boya ebele bolanda biso na CNM TV kunande wanande bonzambe na makambo ya makambo ango yango ebandi. Salut à tous chers internautes, je vous invite à vous abonner dans notre chaîne YouTube www.cnmtv. CNM TV. Ok. Na bengi bino, na bengi ba mama Paris, na bengi ya France, na bengi Europe, ya Asie, na bengi Amérique, ya Océane. Biso tout s'abonner, tout s'abonner, tout s'abonner. Massivement. Bonjour chez vous. Abonnez-vous massivement dans votre chaîne CNM TV. Cette chaîne qui vous divertit, cette chaîne qui vous donne les actualités sur tout ce qui se passe dans notre cher et beau pays, la République démocratique du Congo. S'abonner massivement, s'abonner massivement, s'abonner massivement na CNM TV. CNM TV, Gabriel Awana Bino. Bino de pour Limbangai. Nga, non Limbabino te. Na CNM TV, maman, papa, il est. Mouana, Yibisa maman, Yibisa voisine. Kuna, toi, les soutes, Awande na CNM TV. CNM TV, makamonde makam. La chaîne par excellence. CNM TV, la chaîne qui n'a pas de rival. Le binga, Darlina, mon corps et votre jumelle célèbre, quoi. Moi, c'est Mwindu. Abonnez-vous, hein. Olingo Yeba Elongia Sikaya Congo. Alors, abonne-toi sur www.cnmtv. On vous attend. On attend que toi. Ciao. Mami. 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 Nalobi. Est, ouest, nord-sud. Awande. Ma souluya sika, lettre D, dik dik apri. Soyez nombreuses, nombreux devant vos téléphones, vos ordinateurs, à suivre votre émission sur votre chaîne CNM TV. Bisous, je vous aime trop.